ya yo sunganga naye lelo liboso na yo erreur nasalaki mpona obaki batielo na ndako ya likolo fai tiko kando voisin mzuri na nyoka mina ndako ya bayebisika kuna babi mama abino tozopema te banda akoma likolo voisin mzuri boni na tata ngai boni papa malo tozwaka te nga lisomo nazi na pourquoi nayebisi somo papa bato bongo ke tozwi fo ozala na discrétion bata misu mabe baza mingi bazanga moto adonganga pene dongo ye gomeme nanga te eloko te ata tozosola bazie bopuska te eloko tozotelema yango na mwana telema yaya nayebi biso osala efone nde mwasi asaka efone ozwa mwana nga pene aza na bezo koko kasi mwana butami makambo ekumata nayebi mwana kuta aza te tozozwa bu basa mwana butami wana mbongo imati mama nakumuna ata kabelo natia pata mai nasomba saka nasomba semo nasombi fufu oyo ofuti mai na kubu wana osali babini na mikemike baprovision na olokwa yo ozumbuka provision osombe bilamba 150 wana tia provision nasumba nana za bwata mbinzo atalika yabuza te mama 150 yango wana tozotala nga na bakisa mbongo mbinzo na likayabo te nalubi merci o bo nalubi bakisa ebongo avant mzoka bujuba yanga ta yo mungu yaya mama nga ake na ngai tosusi na nini tosukisi fona lukandeni nazwa zili yaya sali forge mwana mwasi soki aza determinal bike eloko wana kuzwa yango yo saka determine kuzwa yango ozuka wana matana koma ya 300 j'aurai déjà plus de fois. Maman, prophète nyonso balobi yango eza nzoto na ngai eza nzoto na ngai moto azosala nga mabe ngai nasi na moni yo c'est une chose que moi j'aime pas. Hein? Donc selon bien la chambre, pourquoi faut gagner là? Boniko? Nakoloba. Bon, quand on va boire pour l'année, pour la Rosani, pour la cérémonie. Continue ko dondwa. Mais nyonso ezaka na suka na ngo siko tcha papa na ngana obimise. Obimise, c'est-à-dire que toi tu vas accuser ma fille? Oui. Hein? Oui. Priska. Solingi ngana to kabwana ndako. Hein? Ça va problème nous tchonam ta mwana. Là je suis prêt. Ngana to kabwa. Ba 3 prophètes. Sauf que ça va prophète no le kuta ou ba pétage, bazo pétage ma le kuta. Pétage. 3 prophètes bangone so pétage. Baza banani. Baba 5. Baza basa. Ya liboso to comprendre pour ba uta ko publier. Bon. To lobi ke ni na ezaki ya kuta pa sa ki prophète a faux. Siko o mi ba les batika ti lelo ba publier ba. Yo ni to beta maso. Yo place no kale solo no ke longo la tazem. Yo yefra place no beta tel solo ba olongo lesem. Yo. Ngai na beta. Monsieur Zoyate. Ngai zo tungisa ngai te parce que Zoyate. Zoyate. O mezo tungisa la kolongo la zemité. Na lobi ezo tungisa ngate. Keno tu na mama loso. Ngai ezo déranger ngate. Ngai ezo déranger nga. Etalio. J'ai besoin de et c'est pas un problème. Na ko vanda te na ndako mo. C'est quoi ça? Mwana mako boya vanda wana ya go. C'est ma fille, c'est ma fille. Akokonda tina. Na kokota na libumu na ngate. Akoko libumu na mkiora yenga bezne azaba kokota akoko libumu. Molimo. Na sana koko matape. Voilà. Voilà. Ne m'appelle pas maman. Kindokino wana maman na comme il quoi nyoka na libumu na ko liaka ba. Ça je t'interdis. Regarde, wana opekisa yo. Komeka kutu na ite nazo pekisa yo. Nazo pekisa yo zoka très bien. Soko meki na yo kuta na ngala nzela no. Tazo sala nga mabe o mara vanja na loba na ite. Non, c'est depuis quand que moi je suis devenue sorcière. Ndoki alela kaka boye bayokele mawa. Ngai mawa ndoki. Na lobi na yo ne ndoki. Soki yo ndoki, mwana nga ndoki te. Oki? Mwana nga ndoki te. Oza envoûté chérie, je te comprends. J'accepte ya envoûté nga. Mais envoûtement non de le kate pa. Asuka pa na yo. Akomi pa non. Akomi e pa non. Ya kaba na ngalo kwa nyoka. Akolia ba posa la ba oni. Aganye ni na bano, aganye ni. Mungongo nange kauki pola lina ngangelo. Mungongo nange kauki o mari pola lina ngangela mwana ona oko kasi ko lobati. Oganye ni. Oganye ni. Kombola extracter les menus. Wana ba Jésus a chassé wana zobela wana. Jésus nous a sans effet. Na bi Jésus nous zobela za sans effet. Na ko talo boina. Misala mabe za na.
Voilà. Allez, panda boy. Au nom de Jésus. Mon casino koko sambela te. Na vona nga mukusi na zo teleme. Yum tozo sambela, tane bozo kauka. Misa mabe. Au nom de Jésus. Comme le gola nguba. Tande ko zo tala nga na misu. Au nom de Jésus la chemele. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Bozala rande boy. Mais ndi magate ki yo un jour ko suka. Kaka yo banda ko pesa mono conseil le yo mo bengi ndoki yo. Kaka ndenge yo rampa kana ndi bumna. Ndenge ko zo rampe ha. Ndenge ko zo rampe le loi. Na so bebisa. O so tala nga na misu. Ngalo baki ndoki na ko kimisa misu te na ko tala ona. Voilà nga yo ngumema. Ona sambela te. Na fo mukuse na ko sambela na ndako. Au nom de Jésus. Na zo telemela milimo milene zo remplir mon na libuna. Il y a banana. Na telemela ngo. Nzambe so msanga bana. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Vous ka okila solo. Mon nom saki ndongi makasi. Ena inaga. Voix. Mileni o so c'est la voix. Mileni. Mileni o so c'est la voix. Pas Omar. Tende na ni pa Omar. Na sori na ye kasi. Na ye ki ye lokola zama amute. Na tunu ye na sister. On assisté ye, to insister. Na sister. Mpo aloba makambo ya zana. On insisté to. Pas ça ni. Mpo ba makambo ya zana ngona mutema. Ça pour ya kala, otangisi biso. Ba biloko ya biki ne compliqué ga yo, on insister, on insister. Donc c'est ça. Tika nanu makambo wana. Wana ndeni biloko ni ngope sanga. Siko. Ya koma nanu kuna. Soko kuti ye ite grana yake ba kuta yo mpo na rota ki yota mai. Musu ya ko ba pongote. Grana rota yota mabe danser fort. Ndenge botaya makati na rota mabe fort. Dans ça bon. Dans mabe fort. Après. Je comment na soka zana likambo comment na seni ivuimba mako. Ya ça bon. Maman, muni Omari ato soroli na ye. Comment ça attitude moko comme tout ça manoté. Déjà des nature amuta bomba makamna mutema. Inutile kutunga na kiniko na otiba kesho belebele parce que awebi sa ningati. Oyebite ngai na boti bino. Na yebi. Soko zana likambo tompe okoti ozana etitide ya mabe. Ngai na koyeba ba kuna. Oui. Maintenant ça fait na doso na yo. Na zana na persiste. Na za yo za musika ngapi musika na doso na yo. Na yeba kate moto yo kazana problème. Ndenge moko na solaka na fibi kembo na tata la faida si. Baba na kila biti. Bah je kinai. Basai face te bango basai na poto basai face. O aratisi moningo ba do just. Bino mo kinai wapi? Wa bisimo kinai fit. Na kedaki na mitualité biso na biso. Biso na biso. Tozaki na ba cordon ale et ba fondé ale ba président non. Cordon Z. Ya ba mongo te ba biso nyose kolo nyose sangana. Ngai ba ngaka ngai mingi mpanga na bomba kambanga. Ngaka ko bisa la tempo ko ya ko senga ngai. Yo trésorier. Bon de toute façon, je vais faire de mon mieux. Na ki ni pa yo mari pe sanga tiki. Ba transport pe matière non ki na moto. Na saka moto fezela na pona na umela kuna ti. Ngai mama na yo. Koluka kolela ka ngai tete motati ndi okiriko. Mama episa ngai tikena ki bakopisa yo. Moi service on va service na yo. Na mwana volontaire ki mpo na peti na vela. Kami, hafa ngoso kote? On ki na vela nga. Otinda ka mutu otinda pesa musika bomo pesa na transport 2000 francs. OK nga na temps na moto puis moto na il faut ezela ngai. So moto ezelio transport pe mataka. Sika 2000 tena pesa yabo. 2000 te. Pesa $5. Ça va $5. Baby, ndé tondé bakakila ba mamnyonso. Aisna yo vanda no tala. No mona ndé mama wekendere. Omari asa tellement na affection. Donc mikanda ya bilo ni nyonso no tala no remarquer no mona toujours milé nazali ko. Donc milé naza héritière ya bilo ko omari. Lelo nga no ko to bénéficier la bilo ko omari ezaba bon moi miki.
So no bina bima na ndako wana boye so tozwi mbongo ebele omari no agarda mbongo na ndako te omari ndenge aza na bacompte na ye nyonso nde na boye naza même pas na accès na bacarte na ye alors naomona te lo nini ekoprotege nga na yo lelo so tobi toboma libala ngo tozwa mbongo malonga te wapi la paradoxe oyo nga nayebaki cette dame qui était remplie de douceur oyo ata moto abombaki mbongo wapi ana capacité il est censé rebimisa on passe à se retrouver devant presque à la paradoxe non mais avec un homme pourquoi on a niveau ya rebimisa ye to yeba aibisa makambo nyonso ya ye tu dois avoir cette partie osa plus remplie d'attirance hein tu l'attires ou attirer attention na ye tu verras que le rêve osa ye repenser dans moi na yo au moment que tout va changer. Mais tu sais quoi? Mais utilise tes atouts. Je fais tout, j'utilise tout. Mais bon, moi, il y a Mickey, 10 000, 20 000. C'est pas ça. Oui, comme ça, la Kengi n'a pas changé. On aura beaucoup d'argent, chérie. On a une idée que dans Bimananda, on a 10 000, mon tout 20 000 $. Non, c'est ça qui est. Parce que pour tout comme on a un montant, on a un auto, on a vendu, on a raisonné, on a un choix. Il faut qu'on a beauté les mois. Parce que c'est une bonne idée parce que si vous avez les mois, moi on a parmi les héritiers, oui, quelque bien ailleurs, au Django na Combo ya moi, une bonne idée. Mais vas-y, bouluka moi na bouluki moi na roboti presque à ça. Et ça l'a très bien. Vas-y, toi, Luka, moi, on voit qu'un signe, non, ma bête, je ne le dis pas pour te léser, mais tu dis, ma casa, mon bal, de là, l'année, mais moi, non, on a la tissiko, moi, non, il y en a été. Moi et toi, on sort plus, ben, je me dis, peut-être, to zone. Tais-toi. D'ailleurs, si on en a parlé, on en a marre de Manabino. Manabino, tu te déshabilles, c'est des habits, vous faites l'amour, c'est ça. Facilement, c'est comme si il faut plaire. Hein? Moi je pensais comme ça, non, je pensais que pourquoi est-ce que l'amour rend des gens si aveugles, si compliqués? Pourquoi accepter des bêtises? Chaque jour, chaque minute. Ok, avec Omar Rimon, tu as été. Tu as date selon tes dates. Tu as presque été dans la date. Ou bien dans faux date, comme vous avez l'habitude. Aujourd'hui aussi, ils appellent parmi ma jour. Ok, d'accord. On va le faire aujourd'hui. Nous commençons aujourd'hui. Demain, ouais. Le lendemain, et puis 5 jours et coca. Et si cet enfant, et que tu tombais enceinte, cet enfant le mien, tu vas venir me le laisser chez moi ou quoi? Et bon, désolé. Je te le laisse comment? Azamou on a Dieu moyen pourquoi tu veux tailler. Sauf que faut azananda comment il faut bénéficier de la Babylone qu'on a. Bien. Mais seulement, je te propose le prénom de l'enfant. Au cas où, Azamou on a mobile. Ça. Insister. Non, Azonaïe Omar. Mais ça ne dérange pas. Mais attends, tu sais pas pourquoi je suis en train de dire tout ça. J'ai dit ça ne dérange pas. Tu peux même dire le bout là, ça ne dérange pas. Non, vous trouvez que le mot est c'est mais seulement il faut que non, il y a après le reste, ils ont décidé. Moi, je n'ai pas le choix, bébé. Ok. C'est la même façon que tu fais avec Omar, non? Non. Avec toi, c'est avec beaucoup d'amour. Arrête de me caresser, arrête de faire ça. Je te caresse pas. Je sais que tu fais c'est quoi? Je te touche. C'est juste parce que tu aimes quand je te touche, du coup tu considères comme si j'étais en train de te caresser. Chante-moi cette chanson-là. S'il te plaît. Pardon, bébé. Je finis les paroles. On aussi lit ça. L'écriture, donc je crois, on va former un refrain ou un tigalaki. Et puis je vais te faire entendre la chanson. Ah bon? Ouais. Mais faut enlever. Non. Quoi?
La partie où tu chantes là, presque à des raïs, ça va. Sur la chani, na nzemu na ngai, nzemu na komi ya ngai, na oye mamosi na ngai, na longola de raïs na chana de Omari. T'es malade ou quoi? Non, tu peux mettre autre chose. Yo, vous êtes courageuse, hein? Vous êtes courageuse. Je sentais, en te voyant, c'est comme si les mots ils vont nous na gorge, comme Omari ngebima, longola raïs, cha Omari. C'est qu'elle qui ngebima. Après ça, non, yemba bongo, na oya na oyo ki saye libanga, ako libérer pe mouké. Tu es capable de dire ça? Ok, je vais mettre au mari au Royaume Liban. Ça va? Comme ça, je dois bénéficier d'un bon. Ouais. Il y a business. Le quoi, on a Wada, à Oyokapé, ça les bien. Les 10 000 $, non, Liban. Ouais. Je t'aime parce que tu es compréhensible. Moi, je t'aime parce que tu m'aimes. Ah bon? Ouais. Tu sais que je t'aime. Oui. Tu m'aimes sans raison. Sans raison. Oh, je vais essayer. Mimi, nanda kokune komi moyen te. Papa ko soana na tantina mama Priska. Ko na ko soana na bango na mama Priska o lo barake. Mwana na ndoki wana. Akanga na mabota. Wana ndoki. Ngati. Nga na kanga mabota bota te azobota te. Waso bongo te ko kenene pa na bango. Mama. Est-ce que ngani na debati mama na sala nini? Natika na ko finga ete na manka e pe respecter. Ki stérilité na nga yeb ngene mo na katité. So zo bota te za problème na nga. Sala bozo bonga. Bozo bonga. Papa zo pe ki sala zo kati. Mylène, kolembelo ko monte. Yoka, yele kwa so bota te. O maka bongo abota. Abota Mylène kabongo. La seule héritière. Il y a trop de tata na yo. Mylène. Moi la muke. Maman a fait que tu connais mboula 12 ans, le loup comme il a 14 ans, ozo kendo zo kola. Fumula miso. Nga koko na ona zaka misuka. Maman na opo mona ite soko mona ke maman ngola. Maman alandika ka maman na ye. Mylène. Tangu ya nguyo. Yo fanti papa na yo. Yo ko bise papa. Le pango to fanda keza ya biso. Et bon to kenda visite kuna bedini concession to kenda ka hotala kuna na maluku bono bat izaka kuna ya biso. Et bon ferme wana to kenda kotana na minkawana babukola bangombe yani izaka ya yo. Papa ibongo le pango izaka na mbiza wana izaka ya yo teza ya pa kulutu. Papa obandi ko tuna ye. Poni oye beluku moko wana izaka ya yo. Tu izaka ya papa. Tu izaka ya papa kulutu bino. Voilà nanga. Moi mais la carabo. Nous sommes allés bosser à Kabongo. La c'est hélénique. Si maintenant les bossos nous soit zaté te bite ce qui au akobota comme luka mabota na makasi c'est qui obote zaté. Lelo na botu. Ton papa na bema ko bofani na véranda ya bien simana bobita masolo. Papa, oyo ya biso. Papa okuna ya banani. Papa, ozo noté po oyebi le na butu to na tongo lewe ko kanga mutu bo akei batoko no batata mwasi no babimi ba ko bate monye loko boy ezaki ya biso oyebi ke tata mwasi no nani horta kapitaza oyebi yango ayeli ni comme so horta kapita ti aye wana auchi Canada aye awa poya ko landela lisu likola lisu atara tata na bino asombi nini atiki nini lokwa na papa no moko za bon moyiboyi lokola nanu yo mo posa na nzoto makasi eza batata moso bautaki bauta libanda bauta parci par là baoya ya yo lisu likola bloka tata na posa na ngo ebele tuna imoko siko tongo yeba on noté obani ko tene papa bongo o ezaka na mbiza na adresse ninyo to kindeko papa to beta tout otai na porte ya lopango omoni bakomi avenue Kingandi ente ozu on noté pour nous soumettre na mvini boy na mbiza on noté yo sotie na carnet moko yo pesa na bombi okinga ozazo bate po moso za kuna zuba ndengai eza mkono yebiso makambi pe ko ndima te moi kona yo
nakomomba bato nyonso eza tata na yo eza mama ata ndako na ye naissance na bwaki na ndako ya likolo na bimiso na bomi bato nyonso bakufi me neti kaka na yo moko basakana ya yo kuna te so mwana nga monaka eloko nini na kati ya ndako wana ememe na liwa tili ona yebango te oliaki nalingana mona elongi ya maboye te omoni elongi ya maonga nakokende kuna sikoyo ngalinga omoni elongi ya maboye te milele nga omoni elongi ya maboye te oliaki apema biloko olia apesa biloko te mikolo combien mikolo combien obombisa papa ya bino te milene oza biso nga nakufa attention nga nakufa otikala nga nakufa oyezi papa te pesa na telefone abina papa ya bino c'est pas attitude hôtel. Comment vous avez triste. S'il y a un problème, dis-le-moi. À la place où on a dit mawa. À des fois tu pleures, mon jour on a qu'est-ce qui se passe? Maman Prisca. Maman Prisca. Elle t'a fait quoi? Elle me met mal à l'aise. Elle me traite de sorcière. Elle me maltraite. Bon, n'invité son asali nini. L'éducation nanga obino opesi ngai, papa leki nanga, batanti nanga, bakoko nanga, nayebi mukona manga mutu respecter et surtout que ya za mwasi ya papa nanga. Papa bino zo courant nango. Des fois ba acte monsieur le papa zalaka puis azaka contre yango. Mais papa azaka tout le temps nanda côté. So papa qui musala bimi ngala ndako ezaka guerre na maman Prisca. Nayebi te nalobi na mettre fois que maman so na sali mabe olimbisa nga naza mwana. Abi na nga ki ona za mwana ete. Alinga nga ite tout sepelaka na nga te na mimona ka c'est comme singa nde nani na ndako yo. Papa lingaka nga mingi koleka ye. Naza nkindoki. Mylène. Avant bandolo bolobi maman Prisca. Donc maman Prisca c'est comme ta maman, c'est une mère. Tu es obligé de poser un nom gentil. Moi, je vais faire des noms Nina Mekoussou, la naïe logiste, qu'est-ce qui se passe? Mais le papa est au courant. Azou ça la réaction, il va pas la dire. Tant qu'il y a bien, on va papa soit il quand beaucoup tié à Pekisaka. Et puis moi, papa n'a pas été que mon gars a gagné la tout. Prisca, voilà Prisca. Bonsoir. Bonsoir. Les obligations. Le gars papa n'a lingaka yo, alingate muta gagné, le faut ça la bêtise. Elle bidju, yo va na mwana po botonga na ndaku nanga. La personne en moto répondre. Les important yo va na mwana po botonga na ndaku nanga. Non, moi, on va la tout monter avant moi, on peut s'en rapport. On peut son rapport par rapport à qui? Je suis comme son papa na ya sawa. Soka ozaki na problème nanga, Prisca. Nazaki no na tongo Prisca, arrête de faire ça. Oza na problème nanga so nyonga la mutemo libi lo nga la lambi. Ondoke. Na finga kondoke wanga na poa. Prisca. Moni ndoke s'il te plaît. Na muto sale lokote. Mile na sala ko lokote. Oyinanga poani. Maman na yini nanga yote. Oyinaka bongo vandi ko to. Est-ce que vous que on a moi? Ganyo yo sali pona ngaya ndaku na ngaya kitsa. Madame. Elle dit. Yo na problème noto ko bima. Non, c'est pas normal. Yo na problème noto ko bima. Est-ce que tu peux attaquer ta lumi bien au yoki? Est-ce qu'il faut gagner? Ma fille a so kota na libu na ngalo ko nyoka ko liaka nga bana. Ma présence. Posa nani? Ah bon? Emsu yo zo mi monographie yo za nani? Ozo mari. Te yebisanga. Ozo héritier andako yo. Yebisanga la testament ma yo za. Tu es grand frère na ngai. Ozo lo bananga bon. Andako nanga. Ah, na pesi grand frère no mobile nanga. Ok. Je m'en fous. Bravo, merci. Okobima. Non, je suis là yo mari. Non, plus sur la rapport. Mobile nangai. Ngam na lala ni na chambre. Donc nyoso yo ko loba pona mwasi na ye avant réagir yo tout nanga. Donc ce que mon la que bilon de bozana boko tu as fait la libala nanga na mari détrompe-toi. Je suis pas de ce genre de femme là. Oh va fanda ka lo ba ke belle famille nanga ba na liloba likola couple nanga non. De tout crier. Na français au niveau au français t'as des trébichés. T'as des français trébichés bima.
Bima kende. Non, je suis là au mari. Et t'as je m'en suis fous. vraiment Attention le boss la nzambe la liko. Tiré de si n'a pas comportement. Je m'en fous. Je ne croyais pas que vous s'est comporté. Tu ne croyais pas parce que tu es qui? Faut n'a pas opposer nani. OK, merci. Mylène. Yo ke wa, banana. Azo bo ke wa. S'il te plaît. Respecte-toi. Ah bouger t'es pour maman nene. S'il te plaît. Je me respecte. Mylène, accompagne-moi. Elle t'accompagne pas. Elle t'accompagne pas. OK, merci. Mylène, de toute façon, viens s'il te plaît. Si comme on a sous la langue, s'il te plaît. Parce qu'on a réagi à la langue, on peut commencer à me faire un macaque. Tu fais ça? Non, c'est pas normal. On a réagi à la langue. Là, quand même, ça a été yo, tu me connais pas. OK. Zonga. Si j'étais non, le ballon comment ça grand frère là. Mais belle banda. C'est là le banda. C'est quoi ça avec toi tout ça? Je te prends pour qui? Bima c'est là le banda. Mylène, je dis c'est là le banda. Ah ça le loti. On te respecte, nous respecte pourquoi? Tu te prends pour qui? Puisque je te respecte, c'est la femme de mon frère. Je m'en fous de ton respect. Attention, comment qui m'a dit? Je m'en fous de ton respect. Attention, comment qui m'a dit? C'est qu'on en a besoin de respect nous. Ezani, foufou. On a giflé, comment on a giflé? C'est ça. Mais kat. Non, la kiso. Mylène Toké. Oyebi quartier na uta. Mylène Toké, on sait le loti. Quartier na uta. Uta wapi? Vous avez mal éduqué? Vous avez mal éduqué? Oh, you know me, mon capable d'obéir à mbata pe na tiki yo. Non, mais là, t'es tiens. Quand c'est là-bas, ça vient. Bah, ça t'es plus que yo. Ayat. Pourquoi t'es aya? Merci. Tu vas voir. Na moninga na ko mamulai. Na ko koto ana lié. Bima. N'importe quoi. Eh, boka sa mouleza des personnes. Aka mtu moko. Aleki nga ba centimètre. Non la kisabino ke ndako eza yanga. Na buku ya lupangu ya omahi na kota. Nazala te. Mais to bala na e communauté de bien. Yo. Yo komi on va une réunion na ndako na poto nga. Te. Mylène. Maman la vanne c'est. Okomola na tina moyo moninga. Na punda na molimo. Tina nzoto. Moi c'est faux si. Oh bangani. Yo sandokite na buto kota te na limumu na te olie bana te na moye na no fino moniki na finioti ozokufa oyo kadingo okufa moni okufa o kadingo okufa na bomo sikote nga na bomo malembe okata pe moyoka. Continue. Maman, ton téléphone sonne. Nine. Téléphone. Le téléphone sonne. Allô bébé. Ah bon? C'est lui qui est venu ici pour m'insulter. Franchement. Chérie. LBJ est venu ici, il m'a insulté comme pas possible. Je me suis calmée parce que mon appel na yo. Na boy qui a dérangé, je voulais que comme Alanda Koubon expliquer ma caméra où tu es là. Lui il a jugé bon de t'appeler pendant que tu es au boulot. OK. N'appelle loba oya sali. Moi je na tikali ko figa LBJ inza momo na melikolo. Omahi LBJ aye awa afingi yo na bisenga bi. LBJ pourquoi tu fais ça? C'est la maison de ton frère, je suis la femme à ton frère. Et talingate. Alors wakuna Omar ina li bandina za le loko sa ngata finga. Chérie pourquoi? Juste pour la biloko lia. Biloko belité. Ne misi LBJ zela. Tozana Mylène peut témoigner. Mylène azawa Mylène sola na papa na. Mylène sola na papa na. Oyebisa papa no vérité makambu. Oncle na ucho sala. Mylène dis à ton papa. Mylène dis à ton papa. LBJ m'a pas insulté. LBJ est venu ici, il a fait quoi? Il m'a insulté, non? Tonton LBJ. Il a insulté maman. Tonton LBJ. Il a insulté maman.
Bébé, Mylène a sous émotion. Elle n'arrive même pas à parler. Elle est là. Elle est stupéfaite. La femme est traumatisée. Makambo sangana ndako mari, j'accepte tout ça. Pona bolingo nao. J'étais même prête à prendre mes histoires et puis sortir de cette maison. Ok bébé. Ok. Mais naebi kenga no bi mama bé. Autika lundi matin parce que ce qu'il a fait là c'était vraiment grave. Na boy même ma voisine va comprendre. Je sais pour na garder dignité non. D'accord mon cœur. Ok. Bon Yahweh. Yo lo bakengam na fingaki. Oza na ferme. O tala ngo fole misu. Nana fingi na zotuna. Tonton, si papa de Mylène ne pleure pas, réponds-moi, na simbio. Nana fingi. Tonton, Mylène. Ah, oti nangana. Nana fingi. Qu'est-ce qui t'a fait? Fingi na yote. Fingi na yote. Mylène, nana fingi. Nana fingi. Dis tonton est bitch. Na fingi. Chiono ochanga. Maman, asele lote. Na fingi. Mylène nana fingi. Zana zwanzeta fufu lo kwa. Nana fingi. Apana zwanzeta fufu. Na fingi. Tonton est bitch. Hein? Merci. Mokili, omoni réalité mokili. Omoni biso likanisi ezalaki yo mutu bami obimisaki likanisi ezali ya malamu mais tala réaction na ngonde okonyokolanga koko te moko nazane na mokili po monake mutu aza kaka mutu miembenga bikoko moye te abiye na ndako wana te Mylène te ou bien Mylène mokili ayebi penga ite ayebi ngai te yaya atuna nga sango mokili ezali na réalité moko akolinga Mylène soko sali bazie na mokili oseri mokili tala yango oyo ye surtout bakambo ezalaka kino lekisa pasi moi je n'en ai pas nalingaka te nalingaka nanga biloko wana te o nani kasi nasima naye kasi moto yango akomaki ni nani yo moko zala mwasi yo moko zala mobali fronte likambo yo moko ezalaka nango kasi yango ite mutu malamu oyibaka siri 100% ya biloko bongo soko isimbaka siri 99 ekokuzala ya mabe pour ça moko nde mutu ezali ntango mosusu ya malamu maka verite sikoyo ndenge oluki okenda kuna okenda oswana to okenda obunda tika makambo wana losolola nde nga bisika wana nakoko okende te po mama na ye nga nakoko osololi ni ye lokula baboti po abenda mwana motoi kasi yo suku okei kuna na ndako wana soko yo otima keleli koko akozala pe lisusu malamu te po koko alingi afanda pembeni ya tate na ye paza na posa mwana na ye azala pani ale ye siko moto nga napesi libala aboya mpo na nini realite nga nalingi makambo ya oswana kuna te oswana polotila koko na nga mala nakoswana mpe makasi yaya oswana makasi soko bongo okende te fanda na okende na oliebisa ye nyonso sakana Mylène te yo moko moto obandi likambo yango ti asakana Mylène te Mylène aza lisu moko nga nakotalela so lisu nga moko ekangamisa nga nakomi aveugle asakana Mylène te okendela ye kuna sala ndengu moni po bino mokolo obandaki makambo yango nga naliengaki te po nazotala réputation ya bokilo soku lelo nayeba aza lisusu te akamata lisusu mwasi mosusu akubima nani nani ayibisi yo yibi pe soko sanzi basi oyibi combien milimo pour sanzi ça malunga to mettre chabé yona na net kuzola ba bo cho bana siko basi o ya leka ga mo malamu te abai ne net ya iza mabite
iza mabite yango na lubi siri 100%. Tango zo tambo na basi non ya. nyef ezalaka ya mabe. Na bango malamu te oza na droit ko changer basi to pe mibali. Ya mabete. Po o na tambo na munyi malamu te na fana kana souffrir. Po mubani. Dikambute. Yo kenda kuna swana. Soko kuzoka soko kusoka ipaya kasongo. Ngande na sabo iko. Tukuya mutale yo. Malamu na kufa milena tika na bateka zo nyokwama. Mais tant on tala misu tanga mibale boy na kolinga milena nyokwama tete. Mamba zo selanga ya na la na pondu atekela nga jina kwe. No linga ngoti. Dikambute. Italio. Ofanda kuno ibeta mbongo to ibeta mobali te. Eko matanga monde to kana boy. Na ko ba makam misu te ya poza wana. Lo yukana ni. Rosa kana shekile lubombilanga. Yoko mo bombilanga makamba. Yoko mo bombilanga makamba. Abinga te. Atuna walungwa kiana. Na respecter your mari. Mais comme prios, beta puisque mata. Et comment il y a petit moi sa grand frère là. Maman, est-ce que vous voyez que si koyo na quoi là au mari malgré bala puisque maintenant je qui miate. Moi le quoi milène. Le moins école naïe et bon terminer école naïe. Mais aujourd'hui la façon dont puisque vous maltraiter Mylène, Mylène a fait un rapport à Olela. La façon dont puisque on maltraité moi on les là au matin est-ce que nous n'entendons sur le lot puisque on botte et ça pour la vie mais moi ça là comment on a puisque moi on a longola bazemi matrice beba à moi on a bien que film moi longola bazemi comment na yeba linga mibali mingi adwa mibali mingi bata bongo comment na adwa mibali mingi kolongola longola sika ajo yokaka maona mpasi mpona nini tango yeli bala okuti mobala zana bana to mona fulinga bana wana yompe obongo linga bango pa tango mama na yaza akina libala ngonga musu yoza akite bosampe bombanda te baza na makambo na bango bakufe ya libala tompe mosi bakabona tompe mosi akufa tompe nini ya yoni ni nakati ya bana wana ya bana wana pe nini maobi ke akoti na mileno ya bakana yete Mylène tant akoti ka kuti na Mylène ama puska tombokiti teni peli Mylène otonganga abetaka Mylène abika kwa pempo za mosi kitoko tombokila degré mo belo ki posa na jouer na fini ata na la kitwana bonga mosa aturaka na kate na bango dio mala ye kolongwa yensoni nyama est-ce que yé pena ninga logique na ko ka mosa niveau ya oma aza mosi niveau nini longwa non on est bien na bon moi to bili na bon moi ya oma ba limo si lokwa priska bango nza bende ni makotika nanu babilo kwa bana na boy moto ya kufana ya kolbana ye mabe teo bili azaka boy na boy likambo pardon ngala pesibino ha bazabe basi azabe mosi kitoko kasi makambo mabe kitoko mosi ezande bisaleli yango moni balobaka ngo na tobongisa meya kitoko mosi bizaleli kitoko mosi te ngai na zabe ozabe kasi soko yoka na ba belle terete ozali susu belle te mpoko mono be malembe mobala ko inayo atiki yo bokaboni akomi pe na makambo na ye mosu sika yo koma be ko tiaka makambo bino bana mikolo bokoma soko kaboni na mobali to mpe maosi bokomi obe ko komaka makomi botiaka mpo esa mobali pasi esa maosi pasi botika bizaili wana na teta wana motatota mbakera Masia yo sunganga naye lelo liboso na yo naye Yesu masia yo
na kotuka pe kofinga yango nga na ye